Ekotala lisolo ya président Nabiso honorable Vital Kamerhe Kobanda déjà ne bandeli. Toyebisaki bino que tozala qui serein depuis le début. Pourquoi? Parce que toyebaki dès le début que président national Nabiso akoki kozwa mate na misala o bango bazotia ya koluka kotia maboko na ba affaire o bango bazali kofunda ye. Madame présidente de la jeunesse, comment est-ce que vous avez prévu entre-temps, azali ko purger, azali kaka na makala, ceux qui ba prévu ko monter monte fala za libanda quand même, puis surtout liberté provisoire ba ko rejeter en côté. À deux reprises. Merci beaucoup. Yango la tozo bisabino ke tango batu bazoloba. Puisque moni depuis likambo e bandi, ezana bangune o déjà ba koma ko sepela bazo beta maboko pona ko loba ke nous sommes maintenant dans un état de droit. Pourquoi? Parce que bakangi Dirkab, il y a président qui est aussi vrai. Oui, à Kangami. Mais est-ce que la preuve tangible à Makambo Bakangela qui est ce que même lelo na ba document ezali présenté na kati ya citation ya prévenu okokuta ke ba document to ba biloko oyo babande ko loba plus e bando uta na ba réseaux sociaux mais na kati ya ba document ata biloko moko te na o balobaki ezali na kati ko banda na o bazo ko insurger lokola ko loba ke ya il est détournement ya ba deniers publics. Une surprise au tozaï ko satan na ngote. Pourquoi? Parce que le lengo biso toyela ki ezalaki na ba preuve ya culpabilité moko te o kokai ko lakisa ke mokonzi na bino ba mema na prison yango moni tozalaki vraiment serein na ngambo wana yango na kozongela koloba ete vraiment relation na biso na kati ya cash ezali vraiment na problème te. On peut pas parler d'une trahison alors que bakonzi bango moko nan ba signer document moko te ezali contraire na oyo bango mibale balobana kaya koloba ete après 5 ans, muninga pe akotikela ndeko mususu apostile bolo lenge nini koluka ngai na kolobelo ezali contraire ya bakor ya Nairobi alors que jusqu'au preuve du contraire non to monite déclaration moko officielle ya koloba ke ba modifier ki place moko songolo to pakala. Correcteur News TV awande correction ya ba news tout. Donc awande on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement sur la Correcteur News avec Yemoko Crachou, la caramel. Check, c'est pas pareil. Très heureuse de vous retrouver encore en ce moment, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir, ça dépend. La bango nous surtout aux élibitions en tout cas, merci. Ndenge Bopé Sarabiso toujours confiance. Ndenge Bolandaka beauté image le meilleur de Paris. Ndenge Bolandaka chaîne Nabino Correcteur News TV. Rachou la caramel Dieu de Lima Weja, Tozalarawana biso ba reporter Nabino, biso batin Damina Bino, Tozalakawana pour Bopé Sarabino ba actualité tobe ba sango yambo kanabiso la République démocratique du Congo. Balobi actualité, ils arrivent vraiment actualité politique, ils ont la mikolo oyo totiki na coronavirus mopandi. Mais sauf que to komi battre la peka na coronavirus sango bande ko soki binoté biso tozalité. Yango to lingaka tant to wana sakabino ba émission na biso boye to lingaka bo sabonaka pe to lingaka botindela bato mususu batala biso ndenge to pesa rabino kaka basango. Na boyende sango ya lelo en tout cas, ils arrivent vraiment sango ya koluka ko yeba to la sakibino mikolo mileki le lenge ni mona mboka Vital Kamerhe o azali président ya Union pour la Nation balobi UNC Dirkab Mokonzamboka le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge ya kangama kina makala to solangi na bandeko ya UNC to lingi to yeba lelo jeunesse ya UNC bazali ko préparer nini et puis procès ya mona mboka Vital Kamerhe comme na position nini toki na ba réseaux sociaux ko tambola mingi kolobake mona mboka Vital Kamerhe azali ko bela mona mboka Vital Kamerhe bali ko bimisa ye mona mboka Vital Kamerhe bali ko sala ke non mo solo batanga ki pona kombo na ye eli moi o le bordel mal azali bongo ministre ya budget azali ko sala makambo nyonso to alors to lingaka vraiment mingi soki masolo ko beta maya lokuta to ya komungo ko éclaircir bino parce que bopé sarabiso confiance na musala kitoko to sala rabino na ba chaîne na biso bolinga kolanda biso en tout cas merci na bwende mokola lelo na yambi pona bino présidente ya jeunesse ya UNC madame Angèle ndé na yambi na plateau na nga ya mokola lelo poto sola na epenza manini ko leka na UNC jeunesse e ko banza nini pona procès ya mona mboka Vital Kamerhe pona situation na ye état de santé est-ce que c'est vrai azali vraiment ko bela pe na pandémie o ya coronavirus ce qui vraiment izali pe ko tungisa bango ba UNC madame Angèle la présidente n'a pas déjà bonjour. Bonjour maman. Bonne santé malgré confinement, malgré coronavirus.
Oui, tozali na kimia malgré mpepeo ezolekana, mais nous sommes sereins toyebi ke maso ekolekana malamu. Alors, merci déjà na kokende lombango na sujet na biso. Sauf que madame Angèle bandeko ba kolanda biso ba ko contredire ngaité mokolo o to kene kotika bongo mona mboka le président Vital Kamerhe, président national de UNC. Tant to kene kotika ye mokolo liboso kene ko se présenter kuna na 4e rue na parquet général ya Matete. To sala ki na yo libanda la bande que Maweja koko ko balancer ba l'image ndenge yo lobaki. Bozala ki sûr et certain que mona mboka Vital Kamerhe bakokuta ye na mosolo na maboko likola mosolo ya l'état te bakokende kutu soki mokete na prison, mais à notre grande surprise mwana mboka Vital Kamerhe aza na prison. Alors lelo oyo basangwe kotambola mwana mboka Vital Kamerhe bakotaki déjà première fois ko senga liberté provisoire na pas avocat recours à liboso ezalaki accepté te, deuxième ezalaki sous rejeté. Alors pour une troisième fois to yoki bomisi li solo ya mwana mboka Vital Kamerhe akubela na prison to éviter. Est-ce que le lo oyo mwana mboka Vital Kamerhe ezali lokuta te bako senga to bako loba ki azali kobela pour ki azwa liberté provisoire ou bien nini? En tout cas, merci mingi mama pona mutuna na yo vraiment ezali malamu mingi puisque ezalaka moment moko malamu o bisope bayi politique to profitera pe pona kopesa quand même information vraie na population puisque okoki kopime la population eloko nyonso kasi okoki kopimela ye information te parce que information ana ndetiaka batu nyonso na Zénith baye balolenge nini makambo ezali kotambola koyeba lolenge nini mboka na biso ezali ko évoluer na boye kotala lisolo ya président na biso honorable Vital Kamerhe ko banda déjà ne bandeli. Toyebisaki bino que tozalaki serein depuis le début. Pourquoi? Parce que toyebaki dès le début que président national la biso akoki kozwa mate na misala o bango bazotia ya koluka kotia maboko na ba faire o bango bazali kofunda yango monaki tango biso to se présentaki d'abord une invitation à liboso. Tango bapesaki invitation ezalaki présenter na ba irrégularité ebele oyo mutu nyonso ata mwana école primaire ako reconnaître que invitation à liboso ezalaki vraiment présenter na ba irrégularité ebele na boye en tant qu'un homme responsable, un homme d'État. Mokonzi na biso akokaki te kokende ko répondre kaka na invitation ezo se présenter déjà dès le départ na ba irrégularité ebele. Yango na to singaki na justice abongisa quand même manière na représenter invitation bo président na biso ako se présenter sans problème pe aza prêt à collaborer na justice na biso chaque fois o bango ba rozala na besoin ya koyeba likambo songolo to pakala et pas à président national. À notre grande surprise to monaki déjà dès le départ ezala na ba médias ezala na ba réseaux sociaux batu déjà bakoma ekopesa ba information ndia mokonzi na biso akimaki mais tango to monaki justice abongisaki mokonzi na biso ayaki ko se présenter à bonne et due forme na ngonga oyo babengisaki ye na parquet ya Matete. Na boye tango toyebaki déjà que mokonzi na biso azali vraiment imprégné te na makambo bazali kotangela c'était normal et logique que to accompagner bien que toyebi que mesure la biso ya distanciation sociale ezalaki non mais en tout cas mesure wana ezalaki violé te tozalaki ko respecter mesure ya 1 mètre to respectaki yango même si batunde plus bino ba journaliste bozalaka souvent na moi lolenge na bino pe a relakisa bililingi mais biso en tout cas en tant que jeunesse consciente, toyaki ebele mais to respectaki quand même mesures à distanciation sociale. Donc nangambo wana vraiment mingi ya kolobezalité, mais à notre grande surprise, tozalaki surpris ya komona que invitation simple et kokoma ekambo ya incarcération comme mamutu na prison centrale ya Makala wana nde likambo vraiment esiprenaki kibiso makasi na kotala kezali mbala ya liboso to longola na casquette ya ta kidergap mais ata pour na citoyen congolais nyonso ezali biloko o eza bakamoko ezaka très exceptionnel alors que na cas ya président national la biso ba preuve moko tangible ya culpabilité ezalaki te jusqu'au preuve du contraire tina ngonga o nazolo belabino vraiment ba preuve wana etikali komona na te yango eza biloko o mona na te mona mboka madame présidente ya jeunesse comment est-ce que ko koloba que non ba preuve mona na te entre temps azali ko purger azali kaka na makala soki ba preuve ko mona na te mutu fala azali banda quand même puis surtout liberté provisoire na ba ko rejeter yango te à deux reprises.
Merci beaucoup. Yango la tozo Sabino ke tango batu bazoloba. Puisque moni depuis likambo e bandi ezana bangune o déjà ba koma ko sepela bazo beta maboko pona ko loba ke nous sommes maintenant dans un état de droit. Pourquoi? Parce que bakangi Dirkab ya président qui est aussi vrai. Oui, à Kangami. Mais est-ce que ba preuve tangible ya makambo bakangela qui est ce que même lelo na ba document o ezali présenté na kati ya citation ya prévenu okokuta ke ba document to ba biloko oyo babande ko loba plus e bando uta na ba réseaux sociaux mais na kati ya ba document ata biloko moko te na o balobaki ezali na kati ko banda na o bazo ko insurger lokola ko loba ke ya il est détournement ya ba deniers publics par rapport ya saut des moutons, par rapport il y a dossier il y a 10 millions de dollars au Ezala. Ce n'est pas vrai. Est-ce que beaucoup vendre ça moutona boloko kaka pamba boye puis mokonzi munene? Oui, il y a un tozo loba peto loba qui depuis le début que Ezali na main noire derrière tout cela et puis Ezali na acharnement politique ou Ezali gangrené derrière tout cela ezo lukaka ko lukako kitisa mutu ya président national la biso yango moni a qui même plus le koloba qui Azali prêt que le 11 procès na Ezala vraiment médiatisé pour na ko talisa na opinion que ça soit opinion nationale que ça soit opinion internationale que makambo nyonso o bazali ko accuser ba preuve za likolo ya mesa ke eloko moko ezalité puisque juste au preuve du contraire batu nyonso oyo bazalaki cité bazali kotanga kombo na auparavant mais tango komi incarcéré baloba ke ezalaki une manière pona ko benga batu pona confrontation akoluka koyeba madame Angela Katoma loba teto moni pe beaucoup beta pe c'était makasi na likambo acharnement hein beaucoup beta c'était makasi na likambo tali bongo ba main noire to ke nanu pe balbi TV ali radio te main noire on a bi beaucoup accuser nani vraiment non main noire tozali ko accuser mutu nyonso FCC. Non, toujours accusé mutunyo swazali à mauvaise foi o azoluka mutu ya président national la biso de façon que akoma na objectif te oyo biso to yebi ya koloba ete ezali pelo ko bomba te ezali ya koloba ke président national la biso akozala candidat ya cash na 2023 to yebi ke eloko wana ndezo sangisa batu kimia maintenant les président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Non, totangi kombo ya président de la République te pourquoi parce que ko pesa derrière information na mikolo o euti koleka président de la République ayambaki ba mama ya yense wa pepa e biso pe tozalaki na kati ya délégation Kosololana président de la République en tout cas apesaki biso maloba ya koloba ete cash ezali toujours au beau fixe lolenge bango na mokonzi na biso Vital Kamerhe ba signaki accord na bango ya Nairobi jusqu'au preuve du contraire et loko moko te ezali changer. Or ce que koti na kati ko kutake lolenge bango bayokanaki ezali ki en 2023 président national la biso nde akozala candidat na kati ya élection. C'est pour dire que mokonzi ya mboka azali vraiment na problème te kokanisala lolenge bato belende bazolinga kobimisa yango on dirait zali mabe mais président de la République aza vraiment na likambote parce que azo soutenir cash il est encore là et nous tous nous sommes cash tozali na ko continuer. Je rappelle à tout le monde qui nous suit en ce moment aux ali présidente ya jeunesse ya UNC au lobby qui mokonza mboka yamba ki bino jeunesse ya UNC ayibisi bino ke non a assurer bino ayibisi bino ke non accord na bino to pe coalition ezali vraiment en bonne et forme. Alors tangu bakanga ki mona mboka Vital Kamerhe wana tozali ki sur place tout le monde qui voit pas jeunesse ya UNC bakoloba TV za radio TV so linga kokosa te to linga toujours bilier za la dire de ma weja tu peux m'aider. Bah jeunesse et UNC bah Léli bah le non on n'était pas venu laisser notre président pour être amené en prison et puis nous regrettons président Félix mon collègue qui terminé le bi il nous a trahis. Je quittais chez moi pour pouvoir faire c'est une trahison de Félix. Vraiment, nous remercions beaucoup. Donc on divise Moko, Madame, prêtez vos arrêtés. Mon collègue qui pénètre dans mon habit, le président Félix Antoine Tshisekedi nous a trahis et il a livré le président national ya UNC. Manglinga wana tozana luyo président ya UNCT tozao téléspectateur tozao auditrice oyoki phrase wana okoloba boni. Non, ebi tango fulu ezalaka na ebi te kokai ko identifier peut-être jeune wala suka zali le lengeni mais biso en tant que jeunesse ya INC tozara vraiment une jeunesse o ezali éduquée
tozalaka informé na hiérarchie na biso pe toyebaka lolenge nini kotambola yango na uti kopesa yo information ya koyebisa non tozalaki vraiment informé bien sûr eloko wana ezalaki une surprise tozalaki kosatana yango te pourquoi parce que lolenge biso toyelaki ezalaki na ba preuve ya culpabilité moko te ekokai kolakisaki mokonzi na bino bamema ye na prison yango moni tozalaki vraiment serein na ngambo wana yango na kozongela koloba ete vraiment relation na biso na kati ya cash ezali vraiment na problème te on peut pas parler d'une trahison alors que bakonzi bango moko nanu ba signer document moko te ezali contraire na oyo bango mibale balobana kaya koloba ete après 5 ans muninga pe akotikela ndeko mususu apostiller bololenge nini koluka ngai na koloba eloko ezali contraire ya bakor ya Nairobi alors que jusqu'au preuve du contraire non to monité déclaration moko officielle ya koloba ke ba modifier ki place moko songolo to pakala. Mais en parlant de l'accord il y a Nairobi tout ça les mois bah émission est belé na bande ko ya UDPS c'est vrai que bango ba koloba vraiment que non ba briser coalition entre UNC et UDPS mais bango ba koloba kaka que non accord ya Nairobi et zali ko exister té pourquoi ba pesi ba raison ba lobi que non accord zali ko exister parce que accord ezala qui ne prévu que moi la mboka Vital Kamerhe asala de tout basangana ki wana bazwa majorité parlementaire ils ont maquité boni bino kobela lelo accord ya Nairobi ezali respecté au folie sengeli 2023 moi na mboka Vital Kamerhe comme président entre temps accord on les ali brisé dès le départ non obi mama na ko ebisa bino loko moko ezalaka malamu ntango ozali kokende liboso même ntango ozokumba vola na yo un bon chauffeur il faut la rappel rétroviseur otalaka na sima ce que tali histoire oyo romona ke alternance au point salima esengela ki mutu moko ya elombe pe andima kamema kitisaka zaka nae pona ko pesa passe na ndeko mususu puke bakoma na esika o lelo tozobenga alternance e bota eloko to bengi cash lelo ezali na présidence ya pouvoir pe ezali ko kamba mboka donc oyebisanga kaka lelo une année après que cash ezoko existait j'ai du mal parce que na ba preuve biso tozali bae auto tambolaka na ba preuve à l'appui jusqu'au preuve du contraire na balaki singa documenté oye pa yoapi président na biso Vital Kamerhe na ndeko Félix Tshisekedi puisque ça bango mbande ba signaki accord wana to moni image moko te déclaration moko te esika moko te o balaki biso bisika bandeko wana mbale basangani pona koloba ke lelo to bomi cash alors mais madame oyebi quand même na kati ya lisolo wana eloko nini ezalaki primo ezalaki ki bazo majorité parlementaire oui quand même ki ezalaki vraiment eloko ya liboso ya yambo oui to bundaki to salaki esengelaki to simbaki te esimbaki te mais cash ezali lelo au pouvoir cash nde ezali kokamba ekolo tozali à la presse eloko bokani ko sala soki esimbi te ko exister sundeni non aussi longtemps que signature mususu était pona ko abroger présidente en tout cas na yebite lo lengeni na ko justifier que accord ya Nairobi ezoko exister en tout cas j'ai du mal à justifier alors toi qui ne lombango jusque là UNC besoin d'y matin que le président national Labino il est reproché de beaucoup de trucs parce que déjà il en est à pouvoir Vital Kamerhe a été cité dans plusieurs choses 15 millions de dollars mosolo soki ya nini lelo komi ba mosolo etali misale ya 100 jours ya mokonzi mboka et jusque là ezaka lokuta ba koselier madame oyebi lelo tozalaka vraiment réaliste tokokota na ba réseaux sociaux mutuna mutalali ala muki ya reposter eloko yeli na mutu selon ba aspiration bakoki pe kobenga ba pesi mo kanyaka a poster mais biso tozali ba o tokendaka plus en kati investigation kozo ba information o ezali sûr tozali na ba document nyonso o ezolakisa ke président national na biso na kati ya ba faire wana azalaki vraiment imprégné te ezala bato ba signer ba contrat wana même bien auparavant exemple ya ba maison préfabriquée c'est un contrat signé déjà en 2018 avec ndeko na biso Bitakwira mais à l'époque notre président national azaki na un opposant mais exécution dango eko salema ndé après mais comment bozomé ba dossier o eleka o mutu kutazala ki même pas la gestion à pouvoir boya kozwa biloko nyonso na kotia alors c'est pour dire que la kosenga plus na peuple congolais totika kozala balandi o ya ba réseaux sociaux mais tozala plus bandeko o tozozo information à la source
et puis bino pe ba journaliste bo présentaka la population ba information o ezali vrai o bino bo sali investigation et non pas eloko lamu ki okutika na Facebook na WhatsApp na YouTube o ekolakisa na population wana ezali vraiment on dirait to milingi te wana ezali aussi une forme ya robomana bien que corona ebomi biso te koleka ba italien mais entre nous le lenge ya ko véhiculer information soki pe ezali malamu te tozali pe ko boma mboka sans le savoir. Mais ce qui peut te dire total et pas tout ce pas moi la mboka Vital Kamerhe nangonga ba ko reprocher ezali le premier ministre c'était qui encore là ni muta eu de personnes ça la pays de personnes Bruno Tshibala so total et pas ba ko reprocher nangonga ezali qui premier ministre sortant Bruno Tshibala azala ki kokende ba ko pesa place wana mukumba te et puis moto à côté qui comme vous la premier ministre azala ki nanoté en ce moment mokonza mboka le président il a décidé que na makambo wana moto ko coordonner misala na ye ya programme sans parce que na ministre wana boka ko battre na te to avancer na mukumba ya mosala ya mokonzi ya mboka te pour que gouvernement na evandité na ngonga wana batiaki comme coordonnateur ce qui le ba interpellé c'est parce qu'il a été coordonnateur na misala ya programme 100 jours ce qui totalement bien koleka fachi na changu bato baza kofinga na ba réseaux sociaux libana mboka bato ba kofinga fachi que non 100 jours le côté tela kutu bato ba kolelaka bone bato balobi tango baza kofinga président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezala ki manœuvre ya président na bino national Vital Kamerhe pour que à ça la manœuvre 100 jours ait échoué parce que ce qui la population et le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo il repère ça un pifo ya cause la bongo président peut cause ba membre et belé to peut cause ba électeur et belé ba voter en 2023 comme président. En tout cas merci mingi pona mutuna mama oyebi eloko moko na koyebisa na opinion ezali eteto yeba que président Vital Kamerhe azali pionnier alternance azali mutu a participé non seulement qu'au participer mais a sali l'importance à travailler na makasi na pour que alternance c'est seulement pour que les loto comme na pouvoir mais tant au besoin quoi kize que ya sala ki 100 jours tout ça déjà na ba preuve que ça y ko tuyete na kati ya ba contrat c'était pas lui qui a signé le contrat il y a ba différentes accusations au bat bazai ko sala ne bandeli mais tant ozo ko avancer on comprendre que jamais biso en tant que INC tokoki jamais ko sapé pouvoir au biso moko ezali a biso pouvoir au ezali a biso Mbaki 2023 président national la bino président de la République en 2023 Mbaki trop bimi na banzela tozala ki une fois na Yumika bo sali popa benga popa bo sali bo couper ça batu ba jeton ba s'adhérer na UNC vous avez ko la déjà batu que non 2023 le président national la biso ko la président oh non c'est bosala ki wana lelo bato ba koloba ke non oh bosala ki ezala ki bolakisa ki bato ke non président la bino national azaki vraiment balobi même moral na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te po azali déjà ko bimisa déjà mopanzi ke 2023 ezala ndeye ebi président national la biso aza DIRCAP ya président de la République aza osala musala na ye mais biso ba épée à parti tozali na idéal na biso tozali na objectif na biso to bandai ko luka pas encore le moment non un parti politique exact parce que nous sommes au pouvoir de toko sa suba réunion te toko sangana te toko sa la activité te critique ki nani mwana mboka Ramazani Shadrack to critique ki na sortie médiatique na etango lobi que non sortie nani rentrée par politique ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange batutu ba critique ki ce n'était pas encore le moment tout ça et tout Vital Kamerhe c'était pas le moment UNC bu banda ko belela bongo Vital Kamerhe président en 2023 c'était pas le moment. Non, que UNC ezali non seulement un parti politique mais c'est une grande machine. Ezali machine moko ya munene oyo tango ezali ko fonctionner ko kene na vitesse moko croisière mais cela ne veut pas dire que tozala ki libande ya ba objectif ou bien que biso to bande ko travailler pour saper l'autorité à président de la République. Non non, l'INC au contraire biso to travailler qui peut tozala ko travailler ce que kolanda même intervention médiatique na biso ezala ki souvent ko loba pe ko lobaka que biso tozo travailler pour na ko soutenir vision à chef de l'État. Pourquoi? Parce que azape partenaire na biso na kati ya coalition donc ezala ki une obligation pesa obligation
surtout pour Nabiso ya koluka ko apporter un plus na kati ya vision ya chef de l'État. Donc mais kozala na kati ya ambition koloba ke président Nabiso a kozala candidat en 2023 na zomona te en quoi cela ekoki ko déranger ba esprit ya batu parce que c'est un grand leader d'opinion, azali na ba fanatique, azali na ba cadre, azali na ba membre au sein ya parti politique na ye o ezali ko travailler, ezali ko sala ba activité na yango normalement lokola parti politique nyonso. Président de jeunesse à UNC, les lots jeunesse à UNC, beaucoup le banini parce que Vital Kamerhe, président de la Bureau national, a signé liberté provisoire à 2 reprises, elle est rejetée. Le lot qui a coupé là. On les a magouillé, beaucoup ça la poêle ou kaka moyen ko malibanda. En tout cas, eloko na koyebisa bino ke biso tokoki jamais koluka kosala ba magouille quelconque aussi longtemps toyebi ke président national la biso azali imprégné d'inculpabilité na kati ya ba dossier oyo yango wana omoni jusque là biso jeunesse tozali vraiment kimia mais tozali ozage pe tozali kolanda lolenge makambo ezali ko évoluer parce que toyebi ke mokonzi na biso vraiment azali maboko pembe ndenge tolobaka azali imprégné na kati ya dossier oyo mais tozali vraiment kolandela yango nde balobaka lisu likola lisu pona koyeba kino na suka lolenge nini makambo évoluer de façon que justice na biso pe et comme instrumentaliser te pona koluka ko déstabiliser ba carrière. Est-ce qu'il kobela pe ya solo? Non, azamutu nzoto ko ikozwa pe moi kokoso c'est tout à fait normal nzoto ya mutu ezala rapé na moi ba problème azala ki c'est vrai na moi ba dérangement ya nzoto mais azoi quand même traitement na ye pe na ngonga on azali ko yebisa bino azali na nzoto kolongono yango wana pona koloba ke ba rubrique oyo batu na mona ngo plus ezali nde ba réseaux sociaux zolinga ko créer pona ko luka ko bimisa président national la biso mabe alors kazali serein tokoki ko luka échappatoire mo côté parce que toyebi ke na kati ya dossier wana azali vraiment imprégné te donc biso jeunesse yango wana tozali serein tozali kimepe tozali ko landela lolenge nini masolo ezali ko ba pusi procès ya mona mboka Vital Kamerhe le 11 mai tozali le 28 le 29 avril soki na procès mona mboka Vital Kamerhe président national la bino ya UNC eki bakuti penza ya solo maboko na likola mo solo ya l'état président jeunesse ya UNC. Non, wana kokomisanga prophétesse de malheur te parce que ezali eloko tomoni na preuve morote jusque là na moni preuve te comment na okende déjà ko sauter pona ko inventer eloko lokola ba condamner alors que jusqu'au preuve du contraire na kati ya ba document nyonso tokuti ba document morote o ezola kisaki président Vital Kamerhe azala ki imprégné na kati ya document ya ba biloko bazali ko accuser auparavant. Ce que tu dis tout na lisu moi question ya sungi jeunesse ya UNC Mazaro azali moko ya jeunesse ya UNC oh non ça sali ba bavure to moini biloko non ça sali na ba réseaux sociaux le biket biso ba journaliste to se fier rappel na mambo ko leka na ba réseaux sociaux te ezali penza ya solo te mendenga ko sakana na mwana na ba dollar wana yaka lokuta photo ya simba brique ya ba dollar yaka lokuta ndenge batangi epe na moso pe balobi ya kimi epe ka lokuta. En tout cas, oyebi dossier Andeko Massaro azali un adulte, c'est un monsieur responsable que moi je connais. Na babiloko ebele obazuko akize ozala pe malamu tanto beaucoup tanana ebo sola na eme kimi to kutana inde non Massaro akimite eza peut-être bino ba journaliste nde bozo luka ko sala investigation te pona okutana na ndeko mais il est là Massaro est avec nous akimi ananzela ni pendant que confinement ezoko empêcher même muto akatisa qui azali madame babengaki na 4 mairie à se présenter jusque là. Non, oyebi eloko biso tokomi ko regretter un peu la justice na biso ezali manière yazo même la procédure. Biso tozali contre justice te to ba ki dès le début nous sommes prêts à collaborer avec la justice mais manière oyo na ba réseaux sociaux ezo relayer ba information de comment ta ba peso invitation simple comme mi tuna me kune kende ko balukani ne komi ni tozo yebate invitation na ne komi na maboko ya yo mutu te mais ozomona ngo déjà na ba réseaux sociaux saka na ngambu na binote ce qu'il faut koloba vraiment il faut toza réaliste madame Isaka binote mon côté so tali même Jean-Marc Kaboun président a eu de peste on ba pesa qui épée convocation tout le monde ko na ba réseaux sociaux. Yango na zoloba est-ce que eloko wana tokoki ko benga yango état de droit que justice na biso vraiment ezali na kati état de droit rien que kotala lolenge ba procédure ya makambo ezo sala biso mwa mawa en tant que jeunesse to senga vraiment na baene na biso ba pesa biso pe exemple malamu oye ko pesa pe biso jeunesse courage ya ko sala pe droit parce que to yebi ke za pona ko tia ordre na kati ya mboka non pas lelo komi na mibeko poluka obanda ko créer obanda ko inventer et komi ya ba réseaux sociaux tindeli
muto invitation yemorona na zio ngota kuta déjà na réseaux sociaux na Facebook na WhatsApp pour moni ke biloko wana ezo ko encourager vraiment te. Donc justice na biso na ngambo wana ba lukape ko pesa quand même population image ya bien ya eloko biso tozo benga état de droit puisque biso nyonso pe to uti na opposition to bundela pe état de droit yango mais to lingi pe état de droit yango et correspondre na mo wana état de droit na définition na yango et non pas comme état de droit mutu na mutu azu yango komi ko créer définition oyaye eza lokola ndeko journaliste olati pantala bleu ngana lamuki na bino oyo a daté d'aujourd'hui eza sous bleu te comme jaune wana komi ba yango ale depuis loko biso tozo ko assister na justice na biso ale yango to senga la justice vraiment totikala la logique justice etikala impartial etikala neutre et ça la musala na yango okomona d'ailleurs ozala apprécier mais tango komi ya ba réseaux sociaux to komi komona ba invitation à bato ezala ya INC ezala ya Jacques Makabunt tout ça ezali nango ka biloko biso tozo déplorer parce que procédure wana ezali vraiment malamu mingi te. Madame présidente, il y a jeunesse et UNC, où tu as le tantôt que Bino jeunesse, vous savez beaucoup de président il y a République démocratique du Congo, le président là bas maman à UNC, bah qui nous coûte un président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tant bah qui nous coûte un là. Nini penzo ya lobaki. Est-ce que kobi mais bah maman wana. Bah c'est là qui vraiment na moi ande ba barapena au côté sika au bimi penza pe au bimi penza na motema pio. Effectivement ngai pe nazalaki moko ya bayo bazalaki na kati ya délégation hormis kozala jeune tozali d'abord ba maman eloko ya liboso ezalaki kosola na mokonzi ya mboka puisque toyebi azali autorité morale ya cash ezaki pe malamu puisque depuis pe cash ekelami ti mokolo ya lelo tosala na nous rencontre moko te ya kosola na autorité morale na biso donc c'était quand même une bonne occasion pour na biso tosola pe na mokonzi ya mboka atalisa biso quand même évolution ya cash yango toti ko pesa bino information que mokonzi ya mboka il était vraiment serein ayebisi biso vraiment il nous avait rassuré que cash ezali eloko bakelaki yango la coalition cash mais alobelaki dossier mon mboka fita kamera te alobelaki plus cash puisque ezalaki objectif au biso d'abord tokendelelaki na cadre d'abord ya cash bata UNC balobi que non cash ba briser yango na pesa ki bino mo souci bokei boyo kapana yemoko ezalaki bato ya INC ezalaki ba réseaux sociaux nde epanzaki ke ba briser cash mais biso tozali bato tolinga quand même ko vérifier information na source yango elle était important tokutana quand même na mokonzi ya mboka ameka ko éclaircir biso mais tozalaki vraiment na esengo parce que a rassuraki biso ke coalition ya UNC na IDPS ezali au beau fixe que cash ezali na yango et que arasire biso d'abord loba pe que il en tant que président de la République garé en nation akoki jamais koboma eloko oyemoko tani penzana président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bobeti cela vital kamera te non ezali solo kokai kozala nango de passage mais ezali vraiment objectif au biso tokende la kité de passage ezali eloko ya koloba na opinion que biso ndenge tokendaki te koluka ke to bonde la président de la République parce que aussi longtemps boyebi ke dossier na bino ezali na ba magui na kati te bo kende ko bonde la pona faire ni tokendaki pona ko mama ya mwa na ba réseaux sociaux kan ndingo ko boya pe wana biso pe to kolobela ka yango mama ya mwana mboka fita kamera kende ko kutana président pona ko plaider cause ya mwana na ye mama ya vital kamera. Non, information mutoro kende kokutana na président de la République ezali nango vraiment mabete. Mais ngai nazoloba na oyo ngai moko na participaki na rencontre biso tokendaki na ba objectif pe masolo biso tosolaki na président de la République ezalaki plus concernant cash nde logo biso tolinga quand même tozo quand même ba assurance ya koyeba lolenge nini cash ezali ko évoluer mais tant tozu quand même maloba ya mokonzi ya ko rassurer biso ke cash ezali na problème te ezali ko évoluer ezali quand même na problème te ezali ko évoluer malam to komo ki na suka to komo ki merci c'était mais ça te dit total bien maître autant ça ba déclaration il y a pas longtemps attends ça ba déclaration à lobaki donc ils a ko l'accepter que non ko sur la pena na bango et bon oui moko mona mboka fita kamera dikapa makonza mboka est-ce que yena mona mboka les présidents Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazali en bon terme est-ce que ba ko sur là bazali en bon terme to boni eloko moko ya mabete entre les deux ceux qui est leader amoni qui a un malaise a ko hésiter te ko informer na ba collaborateurs na pe biso pe na niveau na biso to kozanga te ko informer na opinion mais jusqu'au preuve du contraire entre les deux eloko moko ya mabe ezalité vous pensez que Isaka na moi honneur tope moi propre ya kotika mona mboka fitel kamere comme Nzokapa Mokonza mboka il n'est pas sali. Non, en tout cas faire wana il n'est pas sali yango tolingi justice souci na biso ezali que justice asala musala na en toute
toute neutralité. Nde loko biso tolingi puisque justice sera sali musala na à toute neutralité okomona ke affaire ekokende na ona kimepe okoma na suka parce que notre président n'est pas impliqué na babiloko bazoko akize. Et loko biso tozobo ezali ya ko créer ba magu pona ko latisa mutu alors que ezali vrai te. Tant tozo senga pe ba preuve tangible ya biloko tozo mona ba réseaux sociaux ezapeli kolo ya mesate. Dès le réseau, ça la biso moi passe vraiment. Alors, jeunesse, il y a UNC, vous allez représenter Bango devant la population Bakolanda. Jeunesse, il y a UNC et le Bénin. En tout cas, jeunesse, il y a INC premièrement, message à Liboso, Ezali, à l'Obana président national, la biso que jeunesse, il y a INC, Tozali, ini. Tozana katia cohésion pe tozali ko soutenir président national na biso o yazali idole na biso atea biso ba matière ebele o esala biso pe ba jeune tokoma ba responsable tokoma ko yeba lolenge nini atako balandi o ba kotso na katia potopoto moyebi kaka exemple ya président national na biso e banda ko tulelo te e banda depuis na 2010 tango makambele kala na parlement mais monaka lolenge ni azaki l'avait pelelo l'histoire est si raison il est à la tête de l'un des plus grands partis politiques de notre pays au bisope jeunesse tozu déjà ba enseignement to comprendre lolenge nini et que Seigneur la biso to évoluer yango tozo lancer vraiment message ko yebisa na président national la biso ke tozali na bomoko tozali toujours na simanaye pe tozali kolandela ba enseignement nyonso ya pesa biso ya bon sens ya moral. Pe tozo senga plus na ba jeune tozala toujours na unité tozala na bomoko pour que to sauver quand même état de droit yango o bazolobela parce que lo lenge pe to moni komi koyela et komi ko pesa biso pe moi mitune belé yango biso pe jeunesse na ngambo la biso pe to lalité to koluka quand même to comprendre état de droit yango ezala pe lo lenge o biso to tangela na classe état de droit et non pas ezala loko o mutuna mutalali ala muki akomi ko inventer définition o ezali autre que définition à état de droit. Mboka pour la construction une question Yasuka Jean-Pierre Bemba a postulé comme candidature pour la présidentielle azalaka accepté parce qu'il azalaka déjà moto utaka na baboloko lelo Vital Kamerhe na kacho. Pensez-vous qu'en 2023 23 qu'on s'est présenté comme candidat présidentiel en 2023? Le président national Azana nous condamné jusque-là Azana on a preuve ya culpabilité moko te likolo nae même si ben incarcéré injustement yango na biso tozali optimiste tozali serein toyebi ke mokonzi na biso arobima nae blanchi et puis arozala candidat na biso en 2023 là c'est sûr la jeunesse est là derrière lui. Jeunesse à UNC, jeunesse à UDPS, il y a santé za état de santé za malam. Oui, tozali en collaboration na bandeko na biso, tokutanaka tosololaka vraiment jusque là eloko ya mabe ezali na niveau na biso jeunesse. À moins de la fin pour le coronavirus étant que président il y a jeunesse. Oui, coronavirus ezali la coronavirus ezali dans nos murs ezoboma yango na tokosenga vraiment la biso nyonso to bibatela pe to batela bandeko mususu na kolanda ba mesures hygiène oyo basengi biso d'ailleurs ba mesures moko très simple basengi osala 10 pompage te mais basengi okolata masque yanga ikutu 33 heures d'ité le kaki yango na déposer ki yango mopanzi otie masque na yo yebaka lolenge nini ya ko respecter distanciation 1 mètre er nyonso zali na moi désinfectant na yo na kati ya sac pour na nettoyer de façon que les autres na la kolongono mi batela o batela pe bandeko parce que le Congo a encore besoin de nous. Le Congo a besoin de nous tous. Peuple congolais a retenu que affaire à Vital Kamerhe 9 millions de compte bancaire il y a Belser, 10 millions de compte bancaire mon Vital Kamerhe, 10 millions de compte bancaire il y a Soraya tout est fort. Na messe à juge document les alités maman. Merci beaucoup Balamboka, merci vraiment d'être toujours côté branché, merci Didier Maouéja d'être toujours derrière la caméra, merci c'était Trésor, il y a Madame Angèle, présidente, il y a jeunesse, il y a UNC, Tobeti Bon Masolo, mon avocat Vital Kamerhe, au lieu de les réseaux sociaux d'après jeunesse, il y a UNC, Balobi, ils allaient vraiment le kuta, tosé la kaka procès le 11 mai prochain d'être yeba ceux qui m'ont l'amboka Vital Kamerhe zali condamné ou pas. Entre temps toza la mayele to yeba ni tolingi justice ko sala mosala na yango état de droit mon l'amboka le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki bongo kobelela depuis alobaki ceux qui ezali moto asali magui ezali ami obeta na football ezali membre ya famille akozala vraiment na motema te ya kotia kozipa donc kozala vraiment juste ko sala mosala na yango. Alors tobeti masolo mon l'amboka Vital Kamerhe d'après la présidente Lobi Azali na état de santé ali bel bien
totika masolo ya lokuta ba réseaux sociaux to boya balobi beauté image le meilleur de Paris et betara vraiment masolo ya solo hein. Donc ceux qui botali na ba réseaux sociaux vous avez la motuna soko ina beauté le meilleur de Paris en tout cas donc on a vraiment ba réponse na soko ina correcteur news TV on a vraiment ba réponse na motu ya motuna na bino to soki si maito bongisaki pona bino mokolo ya lelo bandeko balandi merci d'être toujours scotché branché merci à mon boss beauté de le maire de Paris merci na balobi Dieu de maweja ningo za wana ka pour pesa bandeko ba image to pe masolo ya kitoko merci na Yves Mavambu balobi yonde ozali vraiment collaborateur na biso kuna na Allemagne merci na yo merci na papa Serge Kusanika merci na bandeko tout merci balobi ndeko Filemon merci na maître Basile Poyo merci na Douglas Tulingi merci na bandeko tout balinganga Rachula Caramel merci na bino surtout bon dimanche kolanda biso pe bo s'abonner en tout cas tokute na bino susu mbalasima Correcteur News TV awande correction ya ba news tout donc awande on assure quoi suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement Correcteur News avec Yemoko Rachou la caramel check c'est pas pareil.